Kali.
Isengami na mama Demalo. Abi Malibanda bazali kolukaye kuna na tribune na mama Lidi. Azana biloko important oyo singela pesa yo. Pambate balabi boza ko voyager. Kende noki noki pour beaucoup tana na mama Lidi, mama Demalo. Mama Ntimba Lundolo Deborah auti na Luanda. Yope kutana na mama Aniki Lolo. Papa Pablo ndatindi eloko ezana maboko na ye za important ozo yango. Kutana na ye kuna